Nobela biso tokutio awa eza nini toza na retraite toza na prière ya 24 heures to banda ki angolo bi na 0h to 6 a lobi na 0h a prière awa eza makasi tozo bondela koye penda kolelela nzambe ya sala pele moto nyonso aza na besoin tout oyo abima ndenge ayaki te ndenge azobima boye azobima na solution na problème na ye en tout cas mais olobi toza na prière ya 24 heures Kinshasa ekomi kaka prière ya midi prière ya 12 heures ya 7 heures oyo sikoyo ya 24 heures eza makanisi euti wapi eza makanisi euti epai ya nzambe biso awa eza kaka nzambe nde moto atambusaka don nyonso biso tosalaka ezala kasi nzambe nde apesi orde nde tosali yango biso tosalaka teke o paster moto alobi eza vizio mpena nzambe ye moko ayebisi mosali na ye tosali yango mpe bato mpe bamoni mpe nzambe yango ndenge alobaki pourquoi bobengi yango 24 heures 24 heures parce que nde tobandi na 0h moto akosukola te akobima te akobrose te ti 0h ya lobi okoki kobenga bato mosusu soki bamanifestation ya boye ezali bayebaka kobelema epai na biso awa oui nakobenga nazobengisa Kinshasa mobimba libanda ya mboka baya bavivre bamona oyo biso tozolanda awa poso tokangami awa mpo toyebi nini oyo tozoluka tozwa tomona yango ya midele na midele parce que eza pamba te tozomona bapapa bamama batiki misala batiki bapriorité na bango baye seke eza na eloko moko oyo eza awa yango wana nde bazolande yo osi ozwa deja nini ngai avana ya awa nazalaka na probleme ya kobuta ezalaki grand frère ya mobali na ngai nde amemanga awa nazalaki na zwi zemi ya liboso zemi ebimaka aboye après 2 mois nazongi hôpital bayo omonake kiste na miom epoli na libumu grand frère ya mobali na ngai abengisinga toye awa nayaka journée moko kaka ya bamama naye mbala liboso nayebi paster te nayebi mpe mamester te tobandi prière na paster tosali na paster de 8h tu 12h 12h topemi mama aye ntango abandi nini na ye nini ya prophétique abandi kotelemaka atelemi alobi ke eza na basi misato awa baza déterminé na opération mais eza na ya césarienne mais eza na moko soki andimi kaka basala ye opération wana akokufa donc aza na deux possibilités kokufa obien so basali ye opération wana abota susu te totelemaki ngai kaka nde nayebaki problème na nga mamester ayebaki nga te natelemi kotelema totelemi mpe 3 mama ayebisi nga ke mutu vraiment oyo nazolobela eza yo alors abondelaki mpo na nga nabandaki kozwa bakisi mo boye baoperfuse nga mamester ayebisi nga kata kozwa susu te parce que ezalaki soki douleur ebandi nga naliaka te namelaka te meme eloko nakokaka kotombola ngo te abondeli mpo na ngai ayebisi nga bakisi wana komela susu te bwaka nakenda mpe na bakisi wana na bwaka ayebisi nga kaka ke chaque jour soki oye na église okutanaa na papa abondela mpo na yo apre bayebisi nga nakota retraite nakoti mpe retraite après 1 mois naye kokoncevoir 9 mois na nde mpe nabota mwana na nga liboso azali yango nazokumisa nzambe de place oyo eza mpo na ngai don nati na lona deja don nazasu na temps ya kolongwa awa te ti mokolo yesu akoya eza place nini benga mpe bamosusu baya nazobenga bango biso awa toza na kitambo aveni kimvula don awa nde l'église abeni de dieu kimvula numero 3.